Pourquoi l'homme n'a bino banso ba ebozuli bakuli la mouya kolanda sanko ya biso ya mokolo malelo uto ndako ya bino oboso babitando bike ya bino tika mokolo malelo tofungola sango ya biso na sango etel bongo molongo mobimba bazali kokundola mokolo malelo mokolo ya bakomi ba buku ya mikili mi Afrika ta latine na biso bapandi sango ya zitel seto kena kibongo kokutana na mwana mboka Ogiche Molocho, pour la koluka kosolo la naye, omabi matali bongo, ba buku, awa oyekolo Congo démocratique, pe koluka koye, ba soko, kino mo imalelo, ba komi, ba kozala kakaka, awa oyekolo yabiso, pour la yepo sango, na dedi, mujinga. Sante ezomi na moko moko mwa misami bale tope. Le 7 novembre ya mubu na mubu, molongo mbazali kokunda mokolo ya kolobela mokomi mwa Afrika tope journée internationale de l'écrivain africain. Mokolo moye, bapanzi sango ya journée TVZ okolo ya Congo, ba simbi loko ya libaku malamu pe ya kolobela bakomi ye kolo Congo démocratique malamu malamu. Pona likambo etali bakomi bosenga koye bate butu pe moi, boko bakomi ye kolo Congo démocratique ya kala, ezala baye bazali. Liko bima lelo, bango baso bazali ko sala manso po ya kokoma li sitwale ekolo Congo démocratique uta eleko ya banoko kino lelo, natina ko suki sa tembe ye bioko bikolo bia Afrika, ezali ko tia po ya koluka mabele ekolo Congo démocratique pambate, ekolo Congo démocratique etonda bozwi pe bato ya bwanya ya lolenge na lolenge, lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Kaka na sango eye tobongisa elongo bande kobalandi ezali bongo mwana mboka simi kilosho enato zalaki na ye na masolo mokolo malelo kasi ongamo mosuto koyebisa na bino te po kokundola mokolo ya bakomi babuku awa ekolo Congo démocratique ona molongo mbabazali kokundola mokolo ya bango po ya bakomi ya Afrika tokoyebisa na bino te tosololaki elongo na mwana mboka ona azali bongo moko ntei ya lingoma politiki ya mwana mboka Martin Fayulu ya eside ona pesa ki makanisi maye kolandi sama ya mokolo malelo tolanda bongo buleba sango nengi apesi yango helo beli ya dedi mujinga ba kongole bazokoma ba roman bazokoma ba pièce de théâtre bazokoma ba recueil de poèmes et na utula kisabino neti même ba bande dessinée o bande kuna biso ba kongole bazokoma alors ba komi ba kongole baza na place na librairie pe na mboka na biso pe na ba ekolo na biso pona bango avantage ya bango bakoma ko moni biso nyonso to ko mate eza mtu mususu aza na ba histoire ebele aza na ba scénario ebele na moto mais courage ko mango petra ko ko banda lelo abandi ko koma mais koma eko malobi atiki na e mais bango baza na courage pona bakomaka pe ba okeneti na maison d'édition babi misi yango bo kritike te arobi oke ekende ya kandengi wana yango muna bazamenga omuna ba mutuneti mudimbe ba mutuneti pusinganu kanshama ba mutuneti bwabo wakayembe baza ebele bakomi ezala ba roman ezala ba piece de théâtre ezala meme ba conte. Mokambi ya mouvement de libération du Congo ya Lukunga 3 mwana mboka John Efambe asala ki bongo boyokani elongo na mangomba ya Nzambe biyebizomi bongo onte ya district ya Lukunga mpo ya kopesa na ye maboko simbisi na misalami ye azali kosala tola na pole wa sango. E komama kati na bibile ya ete bato mibale bakoki kotambola nzela moko te soki bayokani te. Tika tuyebisa na bino te mwana mboka John Efambe mokambi ya federation ya MLC Lukunga 1 abongisi makambo po na kotambola nzela moko na mangomba pe biyamba biye bizwami na district ya Lukunga awa na Kinshasa likanisi lielizali na ntina ya kotika misra miye mensu wa kosala na eleko eye o maboko mankolo. Talatina John Efambe abandaki mosala yango na yambali loba oye kambe makana mosala ya Nzambe kabadi po na kotali sa polele pe na misu ya bato banso libala oye selami kati na biyamba pe federation ya MLC Lukunga 1 kokoma na ye mwana ya mouvement de libération du Congo MLC John Efambe ayambe makiki toko epa ya bandimi ya yambali loba olibakume John Efambe asenga kite eglise liloba ele kana kokamba to kotambola na bango elongo na eleko oyo tozali na yango.
Bébobi, tous les caramangos, Banzambe, on a tous les pamboli avant de porter la étape monnaie, on le tous a dit qu'on est dans la boca à la bisou, on le moko pour les lignes. Il y a beaucoup de monde qui se trouve très vite, mais bisou moko pour vous cater. Puis ça, il moko sur la Bébobi. Bébobi, tous à l'épelé, tous les caramangos, on a tous les caramangos, on a tous les caramangos, et ma caramango, ma la bisou, et les caramangos de Bobani. Et ça, pour le temps, pour l'été. Il y a un mot, on a un qui, Mazali, président fédéral, il y a parti montaigne, KNLC, Nakati, a circonscription à Lubumba. Et ça, il y a un mot, on a un qui, président Jean-Pierre Bellaké, l'église naturelle de l'Oba, par prêter du son forte, et le robot, ça n'a pas voté. Alors là, il dit, on fait ça, on a voté une bonne ligne. Simana yango, John Efambe ya kendaki kukabula mawa, elongo na bandeku ya komini ya lingwa la baye, bautaki kubungisa moko wa bango, Maître Soweto, ya solo. John Efambe ya zali moto oyu, ayebi kufanda na batuna ye, e zara na tango ya mpasi, to na tango ya bisengo. Lukule ya kungu, ndakisa ya mbungwana. Nasango mosusu toko kundole la bino temwa na mboka Mike Isem ona azali bongo moko moyi politiki onte ya lingomba politiki ya SID apesa ki makanisima ye moko lo mwalelo oboso ba lobeli ya biso omambi matali bongo kandidature ikomine tolanda ye o lobeli ya dedi mwishinka. Mwana mboka Mike Isem, sekretaire exécutif ya lingomba politique e bengami engagement pour la citoyenneté et le développement. Estidi na Bokuse, na district ya Funa, asola kina biso wapanzi sango ya journal TVZ okole ya Congo, mokolo mwa lelo, yambo ya nzanga, pona kolobe la candidature commune ya opposition eye, esali koloboma omino kwa bana mboka mikolo miye, yokandenge alobaki. Bino moko bomoni lelo, le président lui Martin Fayulu, na batuna za kosala, ndenge population oyo ba vota ki ndenge bazoya ebele pona koyamba e pi pona koyoka e bako sabinote dossier candidature commune to ko traiter ango lelo te. Il faut d'abord cadre de concertation moko ba tiango en place entre les candidats président de la République et la CENI poto mona nan nous clair concernant ma ponami o eza koya le 20 décembre. Jusqu'à présent la CENI est en train d'abord ya ko violer calendrier électoral a publier les biso ba liste définitive par centre de vote avec indication de bureau de vote comme c'était prévu par la loi électorale à son article 8 alinéa 1er où on devait publier la liste définitive des électeurs 30 jours avant le début de la campagne. Jusqu'à aujourd'hui rien n'est fait. Tozana procédé il y a qu'au consulter quand des bakombo na biso na fichier oyo si c'est na zaro no bakeno ezali. Mais il y a déjà des informations parce que ça biso que non voilà, paraît-il il y a des données déjà il y a enrôlement oyeza et bungi. Bozo mona ba kongola misu aké na carte na époque no sala duplicata, le bazo pesa carte misu sous na numéro d'identification donc c'est-à-dire c'est comme si on est en train de faire l'enrôlement bis. Na komona makamunyo sona torobike no au lieu toz à la presser il y a qu'au pona candidature commune, mieux vaut d'abord to mona d'abord to se mettre tout d'une table. Tout mec un peu qu'on définit la règle du jeu. Oye ko permettre biso toza na mapona mi moko oyeza ya bo sembo pe ya bo solo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bakalaka baleta baleta tamo kondu ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi azongisaka bango o misala mingi penza ondako ekolandelaka mambi mia misolo mingi penza okati ya bilo ya bokondi bolandi ona ezali kolandela bongo mambi mia misolo bazali kobika na kati ya mpasi kolekandelo otei ya ministère eyetolanda bolo ebasango boye bopesa mibongo na Florin Benga. Alanga nzembo moko wa yemba pe alobate na ekolo Congo tozraka na bomengo moko oyo bato ebele bayebaka yango te bomengo yango nde ya motema mabe tolobi boye pamba te zambi makambo mosusu esalemaka na mboka oyo ata satana akamwaka yango tika toyebisa bino te na ntango Joseph Kabila Kabongi azalaki mokonzi ya mboka ordonnance moko ebimaka oyo etindaka bakalaka ya leta na retraite prématurée ya ba agent de carrière ya service public ya l'état retraite moko ya mbangu mbangu mosala ekomaka na sukate mawa
Tango mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki ebonga ya bokonzi lisanga ya bana mboka oyo bakotisaki recours oyo commission technique interinstitutionnelle bayekolaki yango malamu pe bamonaki te bana mboka oyo bazalaki na raison pe bakomelaki bango mpona kozongisa bango na mosala na nzela ya ordonnance numéro 22/082 ya 5 juillet 2022 oyo epesaki bango makoki ya kozonga nga mosala motona motona pifo oyo azalaki na yango ordonnance etiamaki manzaka na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tata mokonzi wa ekolo epai na epai ordonnance oyo etosama mpe bato banso bazongela misala mpe makoki nyonso basengeli kozwa kasi likambo ya kokamwa ezali te na ministère ya finance mingi mpenza na secrétariat général au finance ordonnance oyo etosami ata moke te bato bayebazalaki reintegre bazali komona mpasi ministre ya finance alingi kotosa ordonnance ya mokonzi ya mboka te kokamwa ebele balembi basusu bakomi kokufa basusu makono ekangi bango lisungi ata ya moke ezali te zambi ministre ya finance afandeli makambo na bango na nko moko kati na basali oyo azali kotungisama na malade mpe mikanda nyonso ebima mpo na kokende kosalisa nzoto libanda ya mboka autorisation de sortie attestation médicale de transfert rapport médical passeport visa ata l'hôpital Ramaya ya ekolo Inde oyo esengeli kosalisa ye basilaka kobimisa mikanda nyonso mpo na koyamba malade kasi malade ya kokende ndenge nini ministre ya finance afandela likambo na bango tokanisi te tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoleka na kokota likambo oyo malamu mpenza ndenge nini ordonnance ya mokonzi ya mboka ministre ya finance afandela yango tokomi epai wapi lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana bana mboka baye bazwami na quartier mukolo utoko mine ya ngaba bazali kolela na mena miso mpamba te kolandisama ya bosoto boye bokoyingilaka onte ya bandako ya bango soki mvula enoki bosoto yango bokoutaka bongo onte ya mai ya kala mutolanda ndenge babetaki lokule uta poko bana mboka bazwa bizaleli ya kobwaka bosoto obatela sepe na bioko bibale ya mike likambo lina ekoma kosala te soki mbula ebeti bana ya mboka bakoma kozinda pamba te mai ya mbula ezali koleka malamu te likolo ya milangi ya plastique bosoto bosusu mpe bongo na bongo kasi talaka te bapanzisango ya journal televizio ekolo ya congo bakitaki lelo yambo ya nzanga na yoko kartie ebengami mokuluwa uta komenya ngaba wapi mai ya kalamu elekaka mpo ya kotala lolenge kani bosoto boye bozali na esika ena ezali kotungisa bavandi ya nzinga-nzinga ya quartier mei nzoka nde soki mbula emeki kobeta bana engumba mokonzi Kinshasa baye bazwami na quartier ebengami bazindaka na mai likolo ya bosoto boye bozwami na ebale ena toliki ete mikomi ezali koya bana ekolo Congo démocratique mingi mpenza engumba mokonzi Kinshasa bakobongo la penza bizale bia bango na tina kobwaka bosoto bwa ndenge na ndenge na batela sepe na bioko bibali ya mike mike pona kokima likambo ya kozinda tope inondation lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango mosusu boko bana mboka bakumbi mituka baye bazwami na quartier mikondo mingi mpenza na komine ya Kimbanseke babeti lokolo ekolandisama na lolenge nzela ya bango ezali ya kobeba makasi tolanda bango elobeli ya Letisia Bilepo tokomi na eleko ya mbula kasi eye na makambo na ngo tozali awa na quartier mikondo komine ya Kimbanseke nzela oyo bozali komona na bilili ezali nzela oyo ememaka bana ya mikondo kino na quartier nzoko kasi nzela ezali mpenza ya kobeba mpe ekomi kopesa kokoso epai ya bakumbi mituka bakumbi tukutuku mpe bana mboka ya ngambo ena na yango ntango bamonaki elobeli na biso ya journal televizio lokole ya Congo bazangaki maloba te toyoka boko nsima mosusu ndenge babeti lokole nayebi te kikomi na Kimbanseke soki ezalaka village
na ebite soko za na Congo cela penda po ça fait 5 ans ba komina pou mwen évoluer ye ba ko changwe tundi pour la souveraineté et pour ni pour la démocratie mais le lot changwe za abandonné ta komina ta nzoko nzoko za salité ata 5 ans tout monde ata pousu ata ni na mabanga te ndepite ni na olobela biso ya ba na biso ba na changwe na colère pour voter sur ko mutwa ke no refait sa rapport au député salaranzela te député à boire à ma bangate député que ça rapport le gouvernement provincial le gouvernement national dans l'anzélande les a salité comme il a qui m'a dit qu'il a abandonné la route au senga n'a pas conduit donc fungé la biso zélande zoko et ça l'a bien parce que pour nous aux olympiques fait si et la superficie pardon nous aux réseaux soit à wabadara comme il en scellé et ce soit en gambouya ya batou baso ou dans un gambouya mokali baso ya m'soua ou dans scellé mais dans l'anzoko non occupé les biso en tout cas merci. La Sengi n'a pas conduit au Bakota na élection prochaine, pas bon c'est la mission de Zoko. Na ngambo mosusu bazali kosenga na mbula matari pe batoma baye bafandaka na ngambo na bango ete basala moso pona kobongisela bango nzela wana pamba te bazali penza na kokoso makasi kobima po ete bakende bisika basala ka mombongo pe mosala lokole ya Congo.